Pesa na yo ebotisi nzembo, nzembo ekolisi bolingo, bolingo etindinga na umela. Yayema fungolela ngalola. Nzambe ya kozala na ye, ya kolanda sima sima, akoyemba nzembo ya bolingo. Alléluia. Junior, laisse chanter ton cœur dans sa présence. On y va. Oh emae, fungolela ngalola. Oh emae, sopelela ngakemo. Oh emae, fungolela ngalola. Oh emae, sopelela ngakemo. Nayoki posa komata, ya komata na lola Oh ya koyemba na bange. Nayoki posa komata, ya komata na lola Oh ya koyemba na Oh emae, emae. Oh emae. Je crois que ça programme est appuyé comme on a l'habitude de faire. Au Bondela, on a un programme, on a un cas, on a un besoin, je sais, on a un Bondela, enfin, que les ambassades, le beau connaît, Angouya, au Bikisa, on peut s'appeler Babiano. Les Babiano Belé, na état, autre côté, Batumsusu, na état, comme un lelo, ça montre que Dieu est en train de faire. Il y a de miracles au Nzamba au Sala de la Bisso Ezali. Au Sénéto Kangamanae Ezali. Les autres services sous Makai, c'est belé au Kangamana Nzambe. Comme on a déjà Makamba au Sala de la Bisso. Les autres ne visent tout Kangamanae. Milobi, si vous avez goûté que le Seigneur est bon, accrochez ou bien approchez-vous de lui. Donc, tant qu'on découvre, nous allons découvrir que Nzamba est bien. Mais nous devons découvrir que Nzamba est kitoko. Aokangamanae. Aozana problème Aokangamanae. Aokangamanae Nzamba avec facilité. Sans complication Aokangamanae. Et ça bika mon avis nous. To bondeli na kombo na Jésus Christ à Nazareth. Nzamba osale lo makambe bele. Ezama kamiso to bondeli na ma de borana visita na simbi ou na visé lo osale la ngimo ka sutuki. C'est le miracle de Dieu. Aokangamanae Nzambe. Nzambe a tellement bien. Bilobi, la foi, ils ont ferme assurance de choses qu'on espère. La foi, ils ont ferme assurance au Moutazanango sur des choses qu'il veut que le Seigneur puisse faire dans sa vie. La foi. Son Moutazana foi et pas dans Nzambe. A croire la parole naïe. A yogi le banazambe. A ndimeli yango. A au moins un miracle Nzambe au salam. Et tant au bon de la au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Dieu va faire de miracles. Amen. Les gens qui ont belé toloba, pe toloba gaga, et belé. Les gens qui ont belé tobon de l'ango, pe tozoko bakobon de la gare pour na bato. Pe nzamba to koba ka ko lakisa gaza nzambe. Amen. Yangwana tozo atako témoigner na so prier ici, mutamta ko loba o nzamba o salela yi, mon papa Thomas mon père loba, o makamu nzamba o salela pour ya biso akomutambula yi moko. Donc moi tout na question ezate. Donc au monier déjà a otambola yimoko ela abisi soki na otambola ngamuko ela siki ba osi meti po tambola yimoka côté na chambre la chemise yimoko et dans ce que maman te simbi la molette aboko tonga sima donc abingamoko na wala te na mana ngai ngamoko no na liboyi ba kaliki de bili donc naza libre c'est à do croire na miracle nzambe na kata vie na ye Kobika, il faut que ndimango. Soko zo ndimango to obika te. Kobika, faut mutani ndima na zongo la koloba. Soko zo ndima no teke nzamba kobikiso, otiko obika te. Okomela ba paracetamol, ba biloko tomela ba produits pharmaceutiques wana. O ata obi mutasala ngote. Mais zo ndima ke soko melion mutu pa te kosila. Donc oza na foi na ba kisi wana, ozo soma na pharmacie, même il y a ba traduit praticien, o na foi nango. Mais on a la foi dans la parole de Nzambe. Non, tu as la foi et pas dans Nzambe koleka bilo kwana otoyo kaona. La Bible est dans maman azali na mbongo ebele azotamakila pendant 12 ans. A dépenser mbongo na ba médecin, a luka guérison na ba médecin. Mais médecine epezeki yango te.
mais ayeki koya pa na Yesu kolo Yesu abikisi ye asimba ki lamba na nkolo tant kolo abi ici ba yekoli qui m'a touché, j'ai senti en moi une force est sortie a tout ni bamba bi mais qui t'a touché ndi to fana qui t'a touché muta ko toucher nzambe muto azana kondima pe nzamba opeso lobiko donc le miracle est comme ça lobiko zo pesa mela batundi ngwana to che kondima na biso nzamba obikisa biso to che confiance pas dans nzambe nzamba on a service ka nzambe amen OK to tanga verset moko ya Bible Luc chapitre 1er Luc chapitre 1er 36 Totani. Voici Élisabeth ta parente a conçu elle aussi un fils à sa vieillesse, celle qui était appelée stérile, et dans son 6e mois. Voici Élisabeth ta parente a conçu elle aussi un fils à sa vieillesse plutôt, celle qui était appelée stérile, dans son 6e mois. Élisabeth azaki pe ndeko na Marie, mais tant ange Gabriel koya koyebisa Marie, tala kuta Élisabeth ndeko na yo. Yepe kuta na azupezemi, ana 6e mois na ye. Yeo babenga ya sakolaki. C'est-à-dire que humainement parlant, c'est impossible à saluer, à concevoir. Hein? Les hommes comme sous tout tel pénètre dans d'autres bruits. Les hommes pas si comme tabika. Hein? Ce que vous avez besoin on vélo les hommes pas si. Est-ce que muto akobika? Est-ce que muto akobota? Est-ce que muto akotomba na vie na ye? Est-ce que muto akozwa pe kimia na vie na ye? Est-ce que muto akomona gloire ya nzambe na vie na ye? Est-ce que mais tel évangile est messager dans Nzamba de Samarie Gabriel tala Élisabeth ndeko na yo ana 6e mois na ye iye o abenga maki muto akobota sute mais Nzamba saleli bikamwa azalaki na présence na Nzambe Zacharie mobali na ye ta ange na Nzamba bimeli koneseke Zacharie prière na yo kami pa na Nzambe mwasi na yo akozaze pa kobota mwana mobali abi quoi donc okoza pe ozo sambela mais ba biso ke Nzamba akosala bikamo bi na ndimite Zacharie azaki payente Zacharie azaki mutu ayebi Nzambe okomona ke tanyo si ofandi omona miracle te omona elongo Nzambe te mais ba memeli évangile ke eza possible que Nzambe asala le miracle yo moko tele pendo talisima o tali liboso ya abotika na bino na yoka na ba message depuis na yoka o boisa na ndimina te ko sala na croire te bien mais mutu na yo mayele na yo epekisa ote ke etia douti te ke Nzamba ko sala douté na eso ko zandi na eso ko la ningai ta oyo souffrir eyebisa ote ke yo ko bika te non ta oyo lekisi ya difficulté eyebisa ote ke za impossible obimala kata difficulté non yo ondima ke eza possible Nzamba salela yo zala na imer wana zala na attitude wana ya mutu abonga mpo ayamba miracle ya Nzambe na vie na ye tozali amen na tuniso tozali amen na lingi obongusa no imer mpe attitude na yo wana bongusa makanisi na yo bongusa raisonnement na yo yoka bien évangile na loba lobiko eza possible et salama ma comme lobi tout est possible à Dieu rien n'est impossible à Dieu et puis toi passe le tomando là na ba biso est-ce que pas tout ma ofanda au télé là suba tu suba no tuna mituna est-ce que ne passer à est-ce que venda papa au télé et c'est ndinga obondela est-ce que papa au télé ngana ebeka au télé ngana ebeka ofanda c'est na bide so yobo za wondi mango yo za wondi mango yo za wondi mango yo ndi mango yo ko ndi mango mama o ndi mani a hotel mano yo za wondi mango watu mwemu za wondi ma yo ko ndi mango tika kola zelonga azalokumu donc ozaki kondima ngana zaki kondima yo moko pozo ndima tant siko to bondeli
ata tobondelaki yo olali kaka otikali kaka kolala nayebi ke kotelema kaka tokobondela tosimbi otelemi tokobondela mpe tobonde totiko kaka na mbeto wana me biso tokei nsima kokendela biso bosani otelemi mwana mosusu tobondela po tobondeli mpo nekala ndenge wana tobondeli azalaki ya kolala tosimbi ete molimo loba ete tosimbi ete totelemisa ete tobondela kaka tobonde totiki ye toke na biso lobi nango alamuki na ntongo makasi alamuki guéri toye mpe tomoni azobeta dame na bitala misala nzambe me bato bandima etika kotelema yo moko ndenge ozali awa oza lokola oza na cle ya kobika na yo soki ofungoli yango okobika seke okondima na yo soki okangi seke otie doute obika te bato bakendaka mosika na nzambe ezaka bato bandimaka ozali ezaka bato bandimaka lobiko ya nzambe ezalaka eza possible yobika eza possible ozala délivrer eza possible ozala la tête et non la queue eza possible sikre ekita ozonga na eta bien ya sikre eza normal ozonga na eta ya malamu to ya bien ya sikre ezwa makati no eza possible bien aimé dans le Seigneur nalingi osambela nzambe mpe ozondima eza teke yo ozosambela me ondima te babiso ke nzambe asalaka bia asala na epoka ba Moïse asala na epoka ba Yohane asala na epoka ya banani ya ba Jean Baptiste Mobatisi asala na epoka ba Elia ya ba Yoshua ya ba Aaron ya ba Ur ya ba Ruth ya ba Deborah obite miracle ke sala mandenge nini mais yo ndima kaka o esengo moko bana ndenge yo ndima kaka okokozwa esengo yo ndima kaka okozwa kimia nzambe azaka sima parole na ye mpona okokisa ngo lokwa Esaïe 55 lobi Dieu est derrière sa parole pour l'exécuter pour l'accomplir soki yo okokokisa maloba na yo te me nzambe akokisaka maloba na ye mpo moto akoloba likambo asali te me nzambe soki alobi akosala ngo kaka akosala ngo na vi na yo mpe bato bando talo bando ndima te ke miracle ekosalama ta baotala antuka tondimaki te epi bato mosusu bakoma ndokopiblie deyeke yo so kufi me yo kufi nanu te balobi na ndeko wana asi akufi yaloka bato bapiblie kaka antuka papa oyo antuka soki décembre esili antuka toyebi te aozelaka liwa bien aimé décembre esilaka te esili tokotaka mwa sika te nana kufi bato bandozela akufa bato na bazeli trop po mutu o bango bazozelaka ya kufa na eta azalaki nango azalaki koluka nzambe asalele miracle et puis Dieu a fait de miracles na kati ya vi na ye miracle ça veut dire ce que les hommes ne peuvent pas faire ce que la chair ne peut pas faire ce que la chair avec toutes ses capacités ne peuvent pas te donner. Ce que le monde avec tous ses moyens ne peuvent pas te communiquer. Que Dieu seul est capable de le faire. Na via muto ya zondima. Na zombe la mutumo kwa kondima mkola lelo. Ata batu basundolu yo. Mais nzamba kusundula yo te. Yo ndima ke nzamba zana yo. Yango makomelo bina Esaïe na psaume 60 verset 14 ke elongo na nzambe tokosala makamba minene. Est-ce que nzamba ngo azana yo physique azana na molimo. Yo zo ndima kazana yo. Pona nini po ekomama. Pona nini lokole komama obi ke nzambe azosala ngo na vi na yo. Pe loko mi balembi makomelo bi il écrasera qui nos ennemis. Malade eza monguna na yo. Pasi eza monguna na yo. Ba souci eza monguna vi na yo. Et Seigneur ils allaient écraser na komo na kolo Jésus Christ. Mitungisi wana eza ennemi a vi na yo. Trouble eza ennemi a vi na yo. Kindoki eza ennemi a vi ya mutu.
Milimu mabe, eza ennemi à vie na yo. Ben insomnie, eza ennemi à vie na yo. Amen. Amen. Yango wana. Tokoyemba nzembo yo. Nzambe tata ye bolingo. OK? Vous ou non? Bisous. Nzambe tata ye bolingo. Solo na kobanga te. Soko monene mingi. Ekoke lema. O Nzambe ambe yemba. De la Nzambe wazali tata asale lo miracle na mukola lelo Nzambe abikisa yo Nzambe pesolo biko na mukola lelo nyonso kati na yo ezonga malamu nyonso kati na yo ezala malamu nyonso kati na yo Nzambe sala yo ngolu na ye ezala lo kitoko lo kwa yo lingi pe koleka ndenge yo lingi to sambeli Éternel notre Dieu, le roi des rois, le véritable Dieu. Tozobele la yo na kombo les mazia. Tozobele la yo Nzamba bongo na kate. Ozali Zambia makoki bele Nzamba bikamwa. Tozobele la yo osala na via moko na moko. Ce que la chair ne peut pas faire dans la vie de chacun de nous, nous voulons que toi seul Dieu tu puisses le faire dans la vie de chacun de nous. Nzambe sana via papa pe maman na. Sana via mutu nyonso azolanda. Sana na via ndeko nyonso azanza. Abika via mone longa na yo. Zambe ange Gabriel kobisa Marie. Tala ndeko na yo akomi na 6e mois na ye. Ye akomi na mubange. Akomi na 6e mois na ye. Tala bikamo esala medie. Zambe ya bikamo. Yo sala. Tikate bikamo e moni sama na via moko na moko. Tikate kembo na yo e monana na via moko na moko. Yango tobele la yo. Yo sala na via moko na moko. Yango tobele l'Éternel. Au nom de Jésus-Christ. Oh Dieu, salabikama. Oh Dieu, kangola. Sikola. Moni sabonene na yo. Moni sangwa na yo. Ozanza. Bikisa pe sikola. Nyonsa maladi ekende. Na komo na Yesu. Tikate nyonsa liwa ekende. Tikate lobiko. Epesa mela moko na moko. Pour la gloire na yo na kombo na Yesu Kristo nyonso maladi ekende nyonso aliwe ekende nyonso vutume ekende na kombo na Yesu Kristo Nazareth Zambe na obele la yo sala na via ndeko nyonso azalia na via ndeko nyonso ala ndabiso tikambika pour la lukumu na yo agis éternel pour la gloire de ton nom car tu es Dieu ton règne n'a pas de fin dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lobanzambe na kombo na Yesu Kristo nyonso ya malade nyonso ya milimu mabe na zobenga nango na kombo na Yesu Kristo Nazareth yo milimu malade malade esila kate malade ya mfutuma malade ya famille malade uti na maboko na bato malade uti na bavoisin uti na bavoisine na zobenga nango lelo na kombo na Yesu malade ya kobwakela na zo komande yo na kombo na Yesu. Selon Marc 16, 17. Na chasse maladi nyonso. Na lobi na ngwe kende. Na tatoli lobiko. Na kombo na Yesu. Na proclamer restauration na ngai. Pe rétablissement bo mon ngai. Pe guérison na tango. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Tozo tatola. La restauration à vinaye. Tozo tatola rétablissement makam nyonso ya malamu na vinaye. Na kombo na Yesu. Tikate âme corps esprit ya papa na biso za la rétabli. Selon Jérémie 33 verset 7. Au nom de Jésus-Christ. 6 à 7. Le biko ezo place na nzoto. Na kombo na Yesu Christ.
molili nyonso na commande okende lobiko ezwa place na nzoto. Amen. Tobondeli père na komo na Yesu sana via mama na biso tika to lobiko maladi nyonso eko tungise kende nazo bondela ki abika na tango au nom de Jésus-Christ de Nazareth. O nyonso bengamaki malade na comandango ekende pe ma comme lobi vous imposerez le même malade, ils seront guéris. Tika telelos à la guéri au nom de Jésus-Christ. Amen. Tobondeli père na komo na Yesu kangola mama na biso molili nyonso ekende pe lobiko eza place au nom de Jésus-Christ. Nazo benga na molili nyonso na comandango etika yo pe yobika au nom de Jésus-Christ. Amen. Kolo bikisa mama na biso nazo belela lobiko pe kimia na yo et pe samele en toi surtout au nom de Jésus-Christ. Amen. Père kangola loin d'être tout ce qui est du diable. Tika kangola ma Père bike longa na au nom de Jésus. Père guéris cet enfant au nom de Jésus. Zambe kangola ma na commandé mitungisi etika vinaye na commandé pasi etika vinaye tika te ba solution et pesa mela maman na biso au nom de Jésus-Christ. Amen. Na pesi ordre na pasi etika makolo na yo nazo benga na pasi ekende na komo na Yesu kimia ezwa place na nzoto yo douleur o efandaki na makolo banzube nyonso ya molili elongwa pe lobiko ezwa place kati no na komo na Jésus-Christ. Amen. Mettez les gros mabots. Amen. Amen. Ok. Tous les... Papa Thomas, Willy Lukanda. Ok. Nadhani kwa tatu la nene ya Kristo. Tobi pai na uti. Nadhani musika. Nzame uzali nzambe. Kutika na nzambe na biso. Na pasi ezalaki na ngai. Na pasi na ngai. Kutambula kusumba pasi makamunyonzo ezalaki pasi. Nzambe azali kosala. Pena zana eninga kai nyonzo ekosila nie na komo ya Yesu Kristo. Na nzela losambo nzamba sali nini? O nzamba sali lo. Na nzela losambo nzambe asali ngai makamunene ye muntu abikisi ngai ye muntu alali kutelemisa ngai alali kutelema te. Ozali kutelema te? Nzali kutelema te na telema ngai moko na mbeto ne. Ondo telema. Si ma prière okomi kotelema. Si ma prière prière na ndenge na kutelema. Ok. Merci beaucoup. Luani Mama Dieu Korobani. Ngai na remercier kaka Nzambe na ndenge asali pona na chéri na ngai. Ok. Azaika kolala na mbeto makambo nyonso kaka na sala nyonso kaka ngandi na za kosala na sepeli penza na ndenge akomi kotelema ye moko kokende na sima makambo nyonso ye moko azosala. Na yango na remercier Nzambe. Nzambe na biso. Ok, batuba ni ma prière te yusa woni. Bato bandima prière te bandima prière penza ezali penza ya solo Nzambe penza asalaka soko tika elike epai ya Nzambe asala akosala oba obengisa passer na passer mukenda ya baza na dutu to bandima baza na dutu te so babengisi passer mukeni baza na dutu te basambela batia kaka penza elike epai ya Nzambe Nzambe nde asalaka. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Kola ba muloko. Ok, nam solo ba mama Deborah. Bongisa veste yolati bien. Yo milati bongo. Bongo ma bien loba. Ndenga sali kati ya Seigneur na biso. Seigneur na biso aza koloba te kumalobani ezalaki mabe makasi kolala kana mbeto. Tozalaki kana eliki nga nazalaki na foi akotelema na mois de janvier na kombo na Yesu. Mpona décembre pe nazalaki malamu te. Tofete malamu te. Kasi Nzambe ayi kosalela biso atelemi ye moko azotambola ye moko azolia yango na ye kokumisa Nzambe makasi ndenge asalela. Merci beaucoup. Amen. Ok, Esili. Bonga mani, tout se ka écoute bien. Osisi. Pesi banana komona nga mama boy. Kombo na nga mama Nkombo. Okay. Nali kotemu na monene na Nzambe oyo asali kati na nga. Okay. Soko Nzambe te banda soko le na sanzo elekaki de naza te. Kasi Nzambe oyo tozosambela aza Nzambe monene, azo Nzambe azali kosala ya monene kokamwa pe akangolaki ngai. Ndenge bamemaki ngai nayebaki te na kati na hôpital wana.
kasi nzambe oyo azalaka na biso elongo ntango nyonso toyotia elike epa na ye nzambe akambolaki ngai mpe abikisi ngai mpe akomisi ngai na mokolo ya lelo. Babondelaki mpono to te? Babondelaki. Yebisa bato bayo? Babanda kobondela avanda kota na hôpital docteur na baminganga babondelaki mpo bamonaki tadami na ngai nazalaki nango. Yango nzambe mpe asalaki afungoli nga miso nazoyeba toza wapi oyo toza na hôpital. Nazalaki na ndako sikoyo nakoma na hôpital na ye ndenge nini te ozobela bamemi yo komema yango okomi awa. Kasi parate ya mabondeli na bango mpe na mabondeli na biso oyo tozosala na kati na ndako na oyo tokutani na kati na nzela oyo nayebaki te papa oyo nayebaki te te yo papa oyo aza kati. Papa na pasteur Mukendi na ye na ye kokuta ye kaka awa na koti na ngai na ndako napesi bango kambote. Ntango ye akoti awa komi koloba makambo na ngai onga nayebisaki ye te mpe tosololaki na ye te. Nayebi te nzambe oyo tozosambela aza lokola lumière amonaka makambo nyonso ezali koleka. Yango nakumisi nzambe ndenge na bapriere na ye oyo asali kati na biso. Nzambe azwa lokumu na kombo. Voilà, merci. Kolo bezala mon problème. Merci to clôturer. Kolo merci pour mon kwalelo. To tourne de posa bien au nom de Jésus-Christ. Amen. Mettez la main. Voilà, posa na yo ebotisi nzembo ekolisi bolingo etindi nga na umela yayema fungolela nga lola nzambe ya kozala na ye ya kolanda simasima akoyeba nzembo ya bolingo. Junior laisse chanter ton cœur dans sa présence. On y va. Oh emae fungolela nga lola oh emae sopelela nga kemo oh emae fungolela nga lola oh emae sopelela nga kemo nayoki posa komata ya komata na lola oh ya koyemba na bange nayoki posa komata